tu as besoin de ça, qui est au Bongama, mon top au Gamananda, pas y en a. Oh, comme il m'a dit, on m'a poche vide, so il m'a dit, oh, il est à la poche, au Bunga Té, et au Bunga Té, et Bunga pourquoi? Alléluia. Alors, bon, il s'est dit, il m'a dit, on a un makol. Oh, n'a autant de business que de ça, il a makol. Attends, il m'a dit, le bec est, tiens, il y a aux anangos, il y a transport, il y a des hôtels, il y a ça va. Le gars, dans la voiture, il y a des hôtels, il y a des hôtels. Alors, si on a un transport, il y a des bandes, il y a des cigares, il y a des kingasani. Bana na la libre. Awa Abraham a sala en toute liberté. Mutumo batuna yete, batongo fe batuna yete to Victoria. Kutu balingi bale kana bango. A insisté no biboya. Akeko soir. Moi na pâté tendre et bon. Pesa ko frère de malamu yaya. Alléluia. Oyo préparer na ndako. Obunkisi. Et fongola la porte. Abraham a commencé tata ya Isaac à partir quand il a sala. Après si il a Goliath, après si bango esili. Pona ye amonika ba bato ya bi bango esili. Siko bato ba fandi. Na bista wazo fandi so kill down za rakita mwana. Ata za rakita bako ka tata mwa dititi. Ba bongisi. Tango bazo longola. Oye kota yikuna na mine. Siko ba bali koloba. Alléluia. Après offrande l'ilobé du maka. Après offrande, miracle ezali. Après offrande, nzambe ya koloba. Donc bato emisatu. Eza nzambe. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit bango trois. Alléluia. Et pas dans une contradiction exacte. Oye lobi, oye nde oye lobi. C'est pourquoi Abraham inspiré, tu, vous, vos, votre. Donc nous sommes pétés en grand déroulé. Alléluia. Donc, dès que vous avez vu ça, vous avez tata, na moi, na zaka yemoko, tara Abraham de gazo benga bango. Tu, mon Seigneur, vous, donc à ça, c'est pas mon Dieu, et ça y kaka motumo. Et avant, Babima, parce qu'il est ici. Merci, na maboko, merci, ma péché Abraham. Garobi, likango yosali, vraiment, merci. Mais, je reviendrai. Hein? Je reviendrai à cette même époque. C'est-à-dire, moi, à ça, maman, 9 mois. Alléluia. Donc, ce qui va me faire, na époque, donc 9 mois, et qu'on moi la sabotage. Alors, quand je viendrai, Abraham aura déjà un fils. Ainsi dit l'Éternel, bien aimé, Abraham aura, donc Sarah aura un fils, et Sili. Sarah, et c'est à Yoki. Naloba kamikolo so papa boke bagala masolo tango kozala salon bozo solo la masolo la bino na baninga botaba madame te azo yoka. Alléluia. Azo yoko boka intervenir. Bango bazo solo la yaza musika mais ayoki asekri Abraham ayoka gite mais Seigneur azo mona mitema na biso. Ata bakanisi atata tozo te baka mon frère le biwa bandi azo mona yo to bandi te to lingi wo fuwa. Alléluia. To bandi na biso te po makambo na zo loba na ye na ngona mutu na ngai te be ekomama bongo. Abraham ta kwa sedi ka boya fungwa miozo fungwa bate fungwa ma. Alléluia. Amen. Le baka mena makasi mona motu. Sarah c'est qui? Moi c'est nazo c'est gagné. Tant bazo solo là, bazo solo pe na masite bazo lika na Abraham mais moi c'est nazo c'est gagné. Yemo ko na bila sécurité. Alléluia. Votre yo za mosika kuna, biso zo solo là. Le rôle yo le yo sécurité biso pe to yokanike o seki. Malgré la sécurité, oui, si on a un peu de la sécurité, il n'y a pas de langue, et ça la sous. Nous n'avons pas bon. Alléluia. Tu veux que la zambe malam, la zambe malam. Alors, tu as payé pour monter la vie sauter.
Et ça n'a pas comme ça, et ça te porte au samedi, porte au l'église, à la grâce et à Pama. Alléluia. Et ça te porte au pasteur, de tes grâce. So nga na yepa na yo na zo episode kabo nous va le passer on a passé à kutana ni kwa kusala basute na kena ngai mais motema malamu ya Nzambe Dieu est bon tellement bon que il faut tout ça il a gagné malgré ce qui ngai alias na ngai ezaki na yete alias na ngai ezana yo comprendre ka makambo yete kama Sara wala ndio komisaki Abraham akoma kana na bana mususu Abraham a bato bika munza mwasi apesi ka yeyo na fanda kana ye ya le bite il faut toujours bana mais yo ozo botate avec attends ozo botate kamata servant offrande ils ont offrande offrir aga Abraham a fait offrande et on va pesi on pesa tu na ye alors ce qu'on a apporté moi on ndele l'autre dans la mikakata na mokili bomba la donc il y a moi moko ya kusarate et moi na tomboki moi na kola na zamba alléluia nyoso ka Abraham soki Sara soki moi na wana fanda ka esika wana alinyaza la rebete moi na kola na zamba azana mwana mkema ya kumelezate azala muke azala donc bayota boyeza bazaba yibisika bazokendete ye kipakate so mbo malati alati naye so ba kufi na ye mafu po deja sa kufa za mwana muke alléluia donc mais Abraham ye afanda kipo alliance asa yoka ke Nzamba alobi soki ye muto alobi akokisa so ba kokiste etali kaka ye bien aimé makambo Nzamba alobi tikela ye moko alobi akokisa yango. Il t'a fait la promesse. Il t'a déjà montré une vision. Mais la vision n'accomplissement, il soit qu'attendre. Joseph, mais pour comme premier ministre, comme premier ministre, premier ministre, après combien d'années? À souffrir, bande kunaye, baboka na libulu. Bateka ye lokola esclave. Esika kei a vu chance bayamie nandako ya mokonzi po azala boy na kati andako. Mokonzi atala batususu kaka ye Joseph nde aliki. Joseph akimikuna bakangi yake na boloko. Alléluia. Na boloko ndesika Nzamba ke kosala na ye bien aimé na situation zo traverser wana esika oza wana ozomona ko oza na boloko ndesika Nzamba likafongola makambo na yo alléluia accomplir makambo Joseph amoni après beaucoup de temps et après beaucoup de souffrance comme tuna te Nzamba yo loba na ngai tala tisiko na zo mona yo te makambo mo pe na lembi zo lembi otili pango ni pembe muto ali baga zo baso moni mboka uko uzoke na voyage mosika otambulo moni ka mboka boy na pema nani nzoka mboka kusomonana alléluia koseka Sara epekisaki lipamboli ekoyate bayebisie l'année prochaine à la même période je viendrai nali na pesa exemple ya bibali sur l'offrande tokeina Isaac aza mwana ya Abraham abotaki bana mibali mwana liboso Esaú ya mibale Jacob mais soki mobeko ezalaki ke mwana liboso ndeza lokola héritier ya biloko ya papa na ye so papa azate mwana liboso nde aza héritier alléluia mais entre Jacob na Esaú Nzamba lobi moi je préfère Jacob que Esaú Nzamba ça regarde déjà Jacob maloba oyo mama ayebaki mais sikoyo lokola Nzamba saponaki leki na place ya mukolo mwayazo lipangoli ezati mais
liboso ezali papa akoseka eloko te po azwa lipamboli parce que lipamboli eyebani ke eza ya mwana liboso ata kolia na baleki me ye nde azotikala responsable me mokolo wana papa alobi avant na pambola yo etikali moke na kufa kende nanu okangela ngai nyama osalela ngai supu ndenge olambaka wana nalia bongo na pambola yo. Alléluia. Donc offrande ezobenda mpe bénédiction avant azoli pambola epai na papa il faut akende koluka nyama ntango azoloba mama azoyoka mama azoyoka ye akamati biloko na ye ya mosala akimi bango alobi natikali chef ntango atikali mama alandi sikoyo makambo oyo ayoka epai nzambe mpo mama nde ayokaka makambo alobi balingi bapambola yaya na yo olia ake na zamba yo kabata nyama awa mwana meme lamba baya moko alambi ndenge papa alingaka me alobi mama olukelaka problème po papa ntango nyonso tokendeke po ayebaka ezanga asimba ngai na maboko mpe atuna ngai motuna po ayoka mongongo mama alobi petit problème lokola ndeko na yo azalaka na bapoile nakolatisa yo poso akamati poso ya nyama asaleli mwana na ye maboko ti awa alobi ntango okende ntango papa akosimba akoyoka bapoile akoloba eza sikoyo mwana alobi mama ozolobaka problème papa ayokaka mingongo ayebi mongongo na ngai mpe ayebi mongongo ya yaya mwaye nayebi te mongongo ya yaya eza te alobi kende kaka oyo koyaya bango bazaka mafu mama akosala makambo nyonso malamu mokolo alobi ebebi nango papa alobi likambo nini etali ye te okolomoka na tongo boye oza na problème te yakangi monoko atali koto oyo mama problème ezali problème te ozobela babela te bozalika moto azalika moto te tika ye nanu. Alléluia. Bima na yo kende osala tour ntango kozonga ça va bien donc elimo yango moko ezali on dirait kiti moko ekotaka boye mpe ekei nango mais soki olandi kaka bokoswanaka mikolo nyonso. Alléluia. Donc papa kolandaka maloba nyonso te virgule point bokoswanaka tous les jours ere moko otali kaka kosengi kaka boye mais bango eza difficile mpo mo ebima a répondre te il faut kaka azongisa. Voilà, point de entre parenthèses. Sikoyo yaya meleki akamati sikoyo biloko azokende na motema alobi kaka mama alokende na problème nakende kaka ake atie biloko na mesa alobi papa lamuka wolia papa lamuki afandi alobi biloko yango oyo papa asimbi alobi yo nani o ngai ezao pusana apusani kaka makambo alobaki papa abandi kosimba asimbi papa ye moko alobi nzoto ezao me mongongo. Alléluia. Mongongo ezali ya ye te me nzoto eza ya ye to papa penza oyo ake ya umelaki mama alobi bo lokola bakeli kuna yo lelo akolia eloko te ti kaka biloko ebele mpo ozala naza mpo soki aneki mapa azela mpo ya bino mibale andimi alie biloko me avanya biloko alobaki nzoto ya Esau me mongongo ya Jacob apamboli asilisi Jacob abimi oyo mpe ayebana moko azosala biloko aye apesa papa alobi me yo koma basi yelenga biloko awa nasi nalie deja alobi papa akosala boye te alobi leki na yo akosi ngai me nasi napamboli na teki na biloko te donc bapambola kaka na bongo bapambola nyonso eke. Alléluia. C'est-à-dire il y a apesi nyonso alobi na oyo na donc abisi nyonso apesi ateki ko pamba mwana alobi papa ata teba ka lobo lobaka aliloba papa alobi nazasi na biloko te nyonso esili epesi kanda bakomi ba ennemi mais pour Jacob
à se réconcilier dans des moyens, à préparer une offrande. Alléluia. Tant que vous n'êtes pas là-bas, na basi na bana, à tindaki offrande de bosso. Offrande de Kitisaka. Alléluia. Vous savez que vous avez des bamboules, la bamboule. Au lieu de la kisasa, vous avez des réconcilier dans les mais moi moutou. Vous avez dit camion qui est bosso. Vous avez dit le cours sur la carte. Alors, vous commis, moutou réseau, il y a un télévision. Yaya. Naye pa na yo alors vita la kosa ndanga ite yaya mutu ko waneza ya yo ya teli mutu yo yo kaka pona papa lo bina biso to ka bona kate alléluia eza pona papa te oh frère amon déjà camion et tondi wala yende pa bota pa bona camion te donc na quartier ba bona pe azana camion alors vita la oza mwana mama nanga mais makambo yo sa me ka po papa lo bito ka bona kate quand les gens paya bayambani offrande bien aimé offrande et ça là que makamunyo c'est là bloqué vous allez débloquer oui mais si on peut ça offrande mbongo za ka aussi dépenser ya kambango ba facture donc vous avez un bon facture ya te quand vous y bon oye facture ça là que vous avez la banque ya ça comme na moins ça mais si on peut offrande Nzambe akubundira yo pe akodongisa yo. Alléluia. Tomonyawa Abraham a pêché offrande à celui du Pamboli. La ligna réveillé yo. Au bondeli. Il n'y a pas de simité, que des jeunes de prière. Ok, jeunes de prière de simité. Senga ba ninga mususu au bondela na bango. Et simité. Nzambe yo lobi mekanga. Awa siko na yeko mekayo. Alléluia. Mekaka nzambe na bozui na yo, nzambe pe apambola yo. Pour offrande de ça qui na musala. Pour na musala mission évangélique c'est la mission. Et pour ça la pe musala na nzambe. Pour offrande de ça bien bofuta na ndako bien il faut offrande des ala. Makamu nyonso pour ça pour na nzambe il faut offrande. Alléluia. Acte la reconnaissance c'est pas nzambe asala la mission bakamwa ebele. Abraham akomi tata ya mwana na kimukolo. Nzembo bayembaka mwasi oyo akomi na ménopause aboti mwana bato bakamwe nanga si sala azofanda esu na kati na ndako te azofanda na libanda kaka na tante bato bazoleka ata bomoni ete mama oke wapi po baloba boni bebe alléluia donc ata kopesa bato mbote te aza mwasi ya patriarche mais sikoyo azopesa bato nyonso mbote po bamwana kaka batuna ye Boni Isaac Isaac azokola Boni Isaac aza santé bien et uti wapi et uti na offrande ya papa alléluia mama yekola pe kopesa offrande nzambe akopambola yo tika nzambe na nguya nyonso apambola yo pe azala elongo na yo